Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Mbote Shalom, bande Kobalandi, Radio Parole Vie, bozami na 4 coins monde entier, branché et connecté na Radio Parole Vie, topé na application na biso radio ezali radioparolevie.com, topé na DLF TV 2, topé na RK Pro TV, bien aimé dans le Seigneur, boza partout à travers le monde entier, boza menabiso. Chaque lundi, tozaka na losambo yaba famille. C'est une intercession internationale des familles. Papa, maman, au pesa ba requête, à to pesa quitter bien aimé, occasion en ouest sangi sibiso to sambela. Au pasteur, sambela pona biso pona likambo yango to sambela. Tu étais en ambassade nzambe pona ko sambela pona biso moko. Donc tu y tout simplement, tu fandi na se pona ko bonda na tina ba problème na bino ba yaya. Ba maman ba papa. Tu y awa tu fandi na se pona ko sambela pona bino. Yango papa, maman, kota bandeko. Partagez lien RK Pro TV, partagez à WhatsApp, partagez en bien aimé dans le Seigneur, afin que toutes les familles du monde et tout le que l'on nzambe. Parce que les temps sont tellement durs et difficiles. Oh, Satan a tellement makasi, makambe beleza tellement semé na kati ba famille. Oh, tokolonga kaka nanzela ya lo sambo. Pambate, moto azali capable ko sambela, aza capable na nyoso. Merci tous na kati ya Radio Parole Vie, na kati ya émission Parole Vie, bien aimé émission na biso to bengaka intercession internationale des familles topé internaf. Bien-aimé, Ozali rendez-vous mondial, Ozali rendez-vous sacré, ya mabota nyoso, ya mokili mobimba. Nazanga imo côté awa na kati ya plateau, awa ipai tuzwami awa, tuzana Berger Blanchard Mouki char de feu, elombe na losambo, tuzali elongo na Mama Karine Tsaou, pe na Pasteur Prince Mavuba, na bandeko Gersa Pemba, ndeko Trésor Ntingi, ndeko Héritier Vuvu, pe bandeko Mususu, ndeko Restang, ndeko Bogos Anderson, pe bandeko Mususu bien-aimé dans le Seigneur, o tuzana bango awa na kati ya Radio Parole Vie. Bien-aimé dans le Seigneur, Zwaka déjà position poto bon de la nzambe bien-aimé. Ozana mikakato, nous avons un problème bien-aimé. Ya luka nzambe tika vie ya distraction bien-aimé. Tande batu ba okufa tabaka décès des Hollandais bien-aimé. To sambela, to intercéder bien-aimé dans le Seigneur. Makomezo bana mukanda na Ezekiel nzamba zoloba. Est-ce que mutu azate atombo la mur en faveur ya mboka? Bien-aimé. To sambela basana nzambe. To komi na taulu ya kulukelo nzambe. Mutu aza capable ko sambela tolo bango tango nyonso eza slogan te aza capable ko réussir pe batu ba réussir te aza capable ko zepe batu ba ozwa te o eza intercession yaya bonga me pa ozwami to tanga ki biblia ko bana mkola jeudi pour vendredi tozaki awa en direct dans ma master yembe samedi pe awa tozalaki par la grâce de Dieu to sambela ki bongo lundi à lelo to monaki lisolo ya perdri Tem to lobela qui perdait sengeli a telema a quitté. To mona qui comment basé na nzambe perdri a changé ma pamboli à batu. A pesa ma pamboli à batu forme mususu. Mutusu nzamba sale po seka mais Satan a changé a pesa forme mutu rolela. Mutusu nzamba pesa forme ya mutu santé malamu mais Satan a pesa forme ya maladif. To a maladif. Amelaka ba kisi makambe simba ate. Mutusu nzambe mozo kama mais moi non pourquoi zo comprendre te. Na sale était pas lela. La salle n'était pas souffrir. Oh, Job a zoloba. Est-ce que Moutabota n'a pas souffrir? Abi malheur. Et bien, m'a raté le col à ma tite na kata zamba. Et m'a pété le col à poutrona c'est à zélo. Mais malheur, et zakana source ou ebimi sakango. Et ça va te pendant que tu vas 2022 perdu sa fin de domaine mon songolo. Ce que pendant que tu as perdu tes bien-aimés, au réalisé, perdu encore sa mikolonaï. Or, la Bible dit, au milieu de ces jours, et Sengeli a quitté. Au milieu de ces jours, il y a ni de kosala qui est perdu afin de la maki. Basana Nzambe. Et le kosala qui est perdu afin de la maki. Tant que moni maki est vide. Sans protection. Mouta azo sambela te aza sans protection. Mouta andimela Christ était Seigneur et Sauveur aza sans protection. Mouta ayebi liloba na Nzambe te aza sans protection. Oh, il y a un seul Dieu qui peut nous protéger. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Yem tabati la rabiso. Abomba rabiso makilani asopane kulus. Bien-aimé, perdu na fin de la domaine à finayo. Perdu na fin de azol le lisayo. Ozol le mozo a conscience que c'est le télé molu kanzam. Bishop na famille. Sona yeba rande, sona yeba kinde na botama na famille te. Ezali kamoko pour na famille ko botama te. Nzambe atemi sa biso de poto pour na famille ko botama. Dieu sait pourquoi a cho botama na famille wana. Amen. Ayebi pourquoi. O biso na famille to bela ka maladie tel. Nzambe atemi so pe o sambelo ngo la maladie nezala kata famille. Amen.
Obiso na famille bato bakenda liboso te bato babala raté. Zamba télévision de pour briser ba loi pe ba liana ya célibat na famille. Po yo bala. Pe ba nsuba na simano babala. C'est ça. Onga bana mayele esila ngaka na kilasi ka boy. Onga na bimbala kima ka boy. Onga ndeto abe na famille bitumba ka boy bien aimé. To luka nzambe. To sambela bien aimé. To lukelo nzambe. Bien aimé. To za ana ba sena nzambe. To epoto bonde la nzambe. Pendant que nous avons côté bandeko bien aimé ozana bafande la santé na yo omelaka bakisi omela bakisi ozo batonga tongo midi pourquoi saki na yo wana ezanga bakisi te ozanga lunette te parce que miso etungisa bino na famille miso etungisa bino ba yaya bakanga nyonso. Seigneur Dieu tout-puissant Yesu Masia Nazareth Kolo te pousse libosone longo na libota o. Kolo tika lo sambo to sale pai na yo. Et ma délivrance na libota o se sacrifier buto alelo bakati pongi en direct. Ya RK Pro TV, ya DLF TV 2, Père Radio Parole Vie. Tata, to mitike pai no mo santo a Israël. Nzamba solo Père bomoy. Umela kozana biso elongo. Le sambo tate la moto pour kusisa misala satana na kombo na Yesu Masia Nazareth nde to bondeli petolobi. Amen. Amen. Les hommes de Dieu, la Bible dit au milieu de ces jours, perdra ta famille, mais na katikata mikolone et sengela telema. À côté lema, à teze lombe, à teze mbinga, à teze nana côté lema, à ta yem ta boko la yo. Oh yem ngana boko la ye, ngam na tangi sa ye, ngam na lesa ye, ngam na bengi sa na poto. Yaya. Soko bengse pour le terreau salem abe nzamba confondre yo. Amen. Nzamba confondre. Amen. Eza lokola muto aboko lantaba basana nzamba. Aboko lantaba ntaba. Aboko lantaba te po lingi taba. Aboko lantaba po taba koma na mafuta po sani. Ali aye. Ozan taba satana te. Yes. Ozan taba te muto abengso na poto. Amen. Oh akede liboso bangam na bengisa ete. Vino zo dépend de te na ye. Ezo dépend na ye. Aza tout simplement pas on nzamba utiliser. Poza na pote pa oza. Yes. Po yo bala. Amen. Poza musala. Amen. Mabe so yo fongoli porte otalisi ingratitude pa na ye. Otalisi ingratitude pa na ye te mais yazo lukaka mabe komelo et okomela yo te. Yes. La Bible dit au milieu de ces jours et c'est la télé. Le loba perdu ba hotelema. On va fendre la maille la banne. On va fendre la fiançailles. On va fendre la santé. On va fendre la dossier de la préfecture. On va fendre la vie chrétienne à yo. On va fendre mais kamaboso. Pendant que je parle, je sens déjà la présence de Dieu au milieu de nous. Yesu Masia Nazareth dans un biso longo. Le lo perdu à côté les mains. À côté les mains. À ta salle 5 ans. À ta 2 ans. À ta 3 ans. La Bible dit au milieu de ces jours et c'est la téléma. Bena suka akobima mutu azoba yango tu bien aimé pa ozami na bondeli yo et pa ozami na bondeli yo ndeko nanga mwasi pe ya mobali na bondeli yo na bondeli pa ozami bien aimé zo position mutu alo sambu zo position mutu ana posa défense contre na vie pe na famille nana zo lelisa yo perdini na ozangi so esengo perdini na fande la domaine moko vie na lelo koma ko tango nosko yemba pasi perdu ngonde nani ya toba na première phase na pasteur Prince Mavuba bongo toko chuter et l'on a berger blanchard mo que char de feu bien aimé dans le Seigneur na bonde lion de ko sa mena biso pardon yaya pardon papa pardon maman yaya ya ko benga te pardon ko benga te le basala ta message bando boyeba comment répondre ko benga te mon frère ma soeur ko benga nanu te auto na le sambo ko benga te ko mela biso nde mo mke koma bando basa boyeba nde ba ko répondre. Merci pasteur Prince Mavuba. Merci, que Dieu soit loué. Alléluia. Alléluia. Yes. L'intercession internationale des familles. En faveur de bien-aimés. Alléluia. Et l'homme moto sengo karatombola kondi me pas Yesu Masia Nazareth. Alléluia. Kotala dire à problème té. Kotala grandeur ya problème té. Alléluia. Yotala ekulu so Yesu Masia Nazareth. Amen. Kanyo se ou yaka. Bien-aimés dans le Seigneur, dans le livre de Marc, dans le chapitre 11. Ezalaki na anomo kwazaki ya kokangama na singa batangi tante balobi direte. Yes. Notre Dieu est le maître des temps et des circonstances. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu atindika ba yekoli alobi bo kende bokomona no akangami
bofongola pe boyela yenga soki mokolo na tuni kolo baraka le Seigneur on a besoin. Bien-aimé dans le Seigneur, ozala mokolo na yo o abota yo papa to mama to noko mo ya famille metika na ebisa yo kolo ndazala posa na kwaza mokeli na yo. Direni o kangami, direni ya maladi to na tinda na ngote. To ena tongo poto ebisaka nzambe ke kolo azana posa na yo. Amen. Basala nzambe tozo sambela pona bato nyonso tu o bazali boso na biso. Kolo ba ete moto ata umeli na tamola ya pasi ya maladi ya ba problème songolo pakala mais lelo kolo azana posa na ye. Lorsque kolo azana posa na ye, c'est-à-dire que azoza la délivrer bisika azala ki. To sambela ko fongola ba corde nyonso d'une manière ou d'une autre ko ekangande ko tamola ye kolo azana posa na ye lelo po alongwa na singa wana to sambela kombo na espasi Nazareth. Alléluia. Oh, alléluia, Jésus qui Nazareth. Zaba solo pe abomo. Yawe na so sambe la koloba ete. Eko papa azana problème boko solo pakala. Lelo kolo zana posa na ye. Zaba zana posa na ye. Ata awu litango molai na masundo. Lelo kolo zana posa na ye. Kolo lelo zana posa na ye. Zaba lola lelo zana posa na ye. Kolo lelo zana posa na parce que ndo zana mokeli. Kolo lelo zana posa na parce même ata aloba liboso na ye ke abala totala ye abota totala ye kolo même ata bato baloba nzambe tolobi lelo oza na posa na ye opesi biso makoki ya okende kofongola ano oyo akangama na singa opesi biso makoki ya kofongola ano oyo akangama na singa. Alleluya, alleluya, alleluya. Nzambe oza na posa ma sœur, nzambe oza na posa mon frère, oza na posa na ye tamolai oyo akangami na singa ngolo oza malola oza na posa na ye oza na posa na ye oza na posa na ye oza na posa na ye. Alleluya, oza na posa na ye Yesu, oza na posa na ye Yesu. Posa na ye ezali azala libere, posa na ye eza akangolama, posa na ye eza place oyo akangami na singa alongwa. Bakukwa ngolo oza na posa na ye tozosambela koloba ete nzambe oza na posa na ye okolongole bisika kangama tozolongole bisika kangama na kombo na Yesu Masiya Nazareth, na kombo na Yesu Masiya Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Alléluia, au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth, na kombo na Yesu Masiya Nazareth, na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Dieu. Oui, l'homme de Dieu. Tango bakomi liboso balobike bakuti anwa kangami pembeni ya porte. Ok, porte serva biso na des mouvements. Soit tina kota, soit tina bima. Ano o atelemi pembeni ya porte. Akoyi ko kota te parce kangami na singa. Amen. Yaya ezala bato msu bapesa forme ofanda bisika moko ko kota te place bandeko ba kota. Amen. Oko kende perfectir to ko kota te. Oko kota na lipamboli na ote. Oko kota te na entreprise pozo musala. Oko kota ndako alibala te. Oko kota te na maternité parce que bapesa forme ofanda ka libanda. Oyebinde maternité zala te. Lelo to fongola bato nyonso. Oazala posa okota kota. Lokola porte est servi na des mouvements. Soit ta kota soit ta bima. Ya mutu soit kota na sa akangami na kata seliba koka ko bimate. Muso akangami na pauvreté koka ko bimate. Ya tozo kota bato bazana posa okota. Peto obimisa bato na place o bazaya ko kangama to sambe na kombo na Yesu Masiya Nazareth basalaza. Alléluia. Rekabo seta baba baba. Rekaba mama baba. Eriana santa baba. Zabalo batala ndeko azala posa kota na perfection. Oh akota bisika moko. Akota place moko. Akota na mosala. Moya akota na libale zate. Moya akota
akota na likambo nezate. Alléluia. Parce qu'afanda bisika moko. Zamba makoki nyonso. Nazo sabela. Deko azala posa okota. Nanda kwa libala kota. Yawe na fongoli kwa kota. Yawe na fongoli kwa kota. Aza shakona fandikala katanda kwa libala. Kwa kota na maternité zate. Zambe na condition na maternité. La condition na maternité. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Deko na kota na maternité. Azo kota na richesse. Kota richesse za kokangama. Na condition. Na condition. Au nom de Jésus de Nazareth. La condition. Na condition. Ya kota. Na bezo kota. Na bezo kota. Na bezo kota. O kota na falibala. O kota. O kota. O kota. Na condition. Na condition. Ah, paso bakamande. Ouais, abimazande. Yawe porte la service de mouvement. Kota na kolima. Bisika kanaba. Na bimisie. Na bimisie. Na maladie. Abima la maladie. Nana walobi o kota te. Nana lobe o kota ambasadite. Nana lobe o kota te. Nana lobe o kota perspective. O kangabi na foyer. Baloba o kobima na foyer wana te. Na bimisio place wana. Na bimisio place wana. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé, la Bible me dit ceci. Tango baye koli ba fongoli ano oyo. Batu batuni. Bozo kene wapi. Bible lobi baye koli ba lobi ka ndenge Yesu aloba na bango. Donc ba changer le sou maloba te. Ba lobi ka onkola loba que le Seigneur en a besoin. Ba lobi ka wana. Bien aimé, toi la makamba olobano te à part o ekomami na Bible. To lobano ka ce qui est écrit. O ekomami na Bible c'est la parole vie. Oh la parole vie c'est Jésus-Christ Nazareth. Oh daba lobi nini. Il souhaite, alléluia. Na oye bisoka o nzamba lobi nzamba o souhaiter que yo prospérer à tous égards. Alobi na Israël et Rosana moi ça vous allez combattre même si la obota cette fois. Na lobaka o elobami. Alobi azo souhaiter que ba jeune ba bala ba former ba foyer pe ba diriger yango. Na lobaka o ekomami. Amen. Alobi okozala mokila te okozala mutu na lobika o ekombami basala nzambe to yebisa nzambe o nyonso aloba na ba vie ya bato yango kake kokisama bo ba yekoli ba changer na bango baloba te balobika que le Seigneur en a besoin ka o nzambe aloba na bango to yebisa nzambe o aloba na Bible kokisama moi azo vivre stérilité alléluia kolo aloba nini yango kake kokisama nini o nzambe aloba yango kokisama kolo contrairement ya maloba bato mokili baloba Zambe oloba ete tokende liboso mata kolonini oloba Yesu Masiya Nazareth oloba yango kokisama na vie ya bato maloba ya bapape kokisama te maloba ya banoko kokisama te koloka oyo loba yango kokisama oyo loba yango kokisama ainsi dit le Seigneur ekokisama olobi mon peuple okende liboso akende liboso akomata Zambe tiko maitande konanga yawe tiko maitande konanga yawe tikoma etande konanga Yesu Masiya Nazareth olobieza la papa mon côté o mwana sengi elipa konga pesa zioka kolo zala ka père responsable zama makoki nyonso oyo loba ekokisama via bato oyo loba ekokisama na via bato oyo loba ekokisama via bato zama o bato baloba te mais oyo loba Yesu yango ekokisama oyo loba Yesu yango ekokisama oyo loba Yesu yango ekokisama haleluya oloba mosala otombwana oloba otombona mosala yo oyo loba Yesu haleluya yawe oloba na makolo na yo haleluya Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci l'homme de Dieu, pasteur Prince Mabouba. Alléluia. Donc on a troisième partie. Et là on a berger Blanchard Moki. Amen. Perdili na fandela dossier vina yo. Perdili na fandela mayela bana. Na fandela domaine vina yo. Na fandela domaine à vie. Na fandela musala na yo. Na fandela musala. Okanga mata musuna foyer. Amen. Avocat zo samba me makambo zo simbate. Okanga na mboka mo songolo. Tozo bonde na siko ya na berger Blanchard Moki. Berger Blanchard. Bien-aimé,
nakati na mukanda na Jonas. Bible zoloba na biso ezalaki na ba commerçant bakei basali voyage. Basombi biloko, basombi marchandise, bakotisi na masuwa, bamati na masuwa, embarquement salami. Bakomi na kati ya ebale, mopepe, mbonge, ebandi ko ningisa bato. Balobi non, tolekisi charge, to décharger masuwa, to zwa ndambu ya biloko, to banda ko bwaka na mai pour que to alléger masuwa de perdre, to perdre vie. Oh, nzokande Jonas azalaki na kata masuwa wana, akoti na kata nkobe ya masuwa ki alali na ye pongi. Papa, maman, mon frère, ma soeur, perdre sinini oyo akota na vie na yo lokola Jonas. Oyo azako agite vie na yo, oyo azosala ke mbonge bana kobeta na vie na yo, oyo azosala ke mbonge ya stérilité, mbonge ya chômage, mbonge ya maladie, mbonge ya échec, ya humiliation na kata bombo ina yo, mbonge ya ba refi na kata bombo ina yo, et persister tina niveau au perdre même personnalité na yo, au perdre crédibilité na yo, au perdre ma relation, au perdre libala, au perdre moana, au perdre musala, au perdre voyage, au perdre nyonso à cause ya Jonas. Alléluia. Bien-aimé okobeta maboko. Esika nyonso yoza na kati ya losambo. Soki Jonas babwaka ki na kati na mai pour que bango bazwa kimia na tongo ya lelo perdris wana alinga te akotele mako libere vina yo okobeta maboko ozoyebisa Nzambe mutu nyonso oyo amemelanga pasi oyo, mutu nyonso oyo amemelanga malheur oyo, mutu nyonso oyo alukelanga kolela oyo, mutu nyonso oyo alukelanga maladi oyo, mutu nyonso azo combattre vie ya bana na ngai, mutu nyonso azo combattre betude ya bana na ngai, mutu nyonso oyo azo détruire vie na ngai na tongo ya lelo, kaka ndenge nazo beta maboko, mutu wana azo telema, mutu wana azo bwaka manakati na mai, ozo beta maboko, ozo déclarer kombo na Yesu Masiya Nazareth. Haleluya. Ata sana yo, ata kubali oya bana yo mwasi oyo mala, ata sana na yo, ata sana na yo mama na yo, ata sana kwazi, ata sana na yo, ata ya lelo, Bwana, akota ya vina yo, lokola chômage, akota ya vina yo, lokola Jonas, akota na vina yo, lokola Jonas, akoza présence na ye, akoza présence na ye, akoza présence na ye, na bombo na yo, na bombo na yo, zika ndekona na yo, yamete na yo pasi, yamete na yo maladie, yamete na yo échec, yamete na yo condamnation, yamete na yo blocage, yamete na yo démarré, abloka vina yo, abloka, azomeli nyonso vina yo, atoko ya lelo, ekozobeta maboko, ezosalama, ekozobeta maboko, ezosalama, ekozobeta maboko, ezosalama, Jonasi nyonso, Jonasi nyonso, oyo akota na vina yo, Jonasi nyonso, oyo akota na vina yo, Jonasi nyonso, oyo asala operde musala, operde santé, operde maternité, operde libala, operde vie chrétienne, alingite odi mala foyer, Jonas nini, Alléluia, Jonas wana, na mai, Jonas wana, akwaka malibanda, ya vina yo, Jonas wana, akwaka malibanda, ya vina yo, meni makosongolo, oya tetuzali, oya nyonso, oya kotisa, oya nyonso, oya wemena yo, onge ya maladi, onge ya humiliation, onge ya échec, oya wemena yo, operde musala, operde maternité, operde voyage, operde mukanda na yo, tina bana e marchete, tina bana e marchete, akomisa petitesse, na bombo ya bana, via des hommes, na bombo ya bana, ozo déclaré, ozo beta maboko, ozo beta maboko, ozo salama, ozo beta maboko,
Au nom de Jésus. Tout geste de force, n'envoie spirituel. Tout geste de force, n'envoie spirituel. Beta maboko tambola. Beta maboko tambola. Beta maboko tambola. Jonas wana. Jonas wana. Jonas wana. Oya kotela vina yo. Akoza présence na ye. Na maboko na yo. Operda maternité. Operda musala. Operda visa. Operda mukanda. Operda libala. Operda maternité. Operda nyonso na yo. Operda esero. Operda crédibilité. Operda victoire. Équilibre malata bomo na yo. Operda susu. Nalikete de moko. Ekotindika tango nyonso. Beta maboko. Beta maboko. Jonas wana. Jonas wana. Alibere vina yo. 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 Ataza mwari. Ataza mwasi. Ataza mama. Ataza koko na yo. Ataza collecte service na yo. Oyeba ye. Oyeba ye. Yinakaza Jonas. Aza ennemi na yo. Yenda bebeli yo pasi. Yenda bebeli yo maladie. Yenda bebeli yo échec. Yenda bebeli yo condamnation. Yenda bebeli yo humiliation. Yenda détruire via bana na yo. Yenda gagner mayele ya bana na yo. Yenda bebisi. Koniko ya mfuma. Yenda bebisi ya mfuma. Bana bebeli ya via de vitesse. Ya mokulu. Ya mokulu. Ya mokulu. Beta maboko. Beta maboko. Beta maboko. Jonas wana. Jonas wana. Akwea. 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 Jonas wana. Akwea. Akwea. Puissante. Jésus-Christ de Nazareth. Basali na Nzambe. À cause ya présence ya Jonas na kata masuwa. Ba commerçangani. Bo basalaka commerce na bango. À cause ya présence ya Jonas, ba perda ba marchandise. Basala perte na kata ba commerce na bango. Ndenge moko pe mama moko azo sambela na biso elongo a perda libala. A perda libala. Ndenge moko pe serve moko azo sambela na biso a perdre musala, a perdre mukanda. Ndenge moko papa, frère moko a perdre santé, a perdre oya moko ko perdre motuya te na kata bombo ina ye a perdre encore. Ya Jonas. Jonas wa telemi lokola Pedrix. Mama oyo, papa oyo, bana na ye ba perdre mayele na classe. Mayele silibana. Ba komi na ki esprit ya tétitesse. Il esprit qui banditisme. Ko simba mbeli. Ko mena biloko makasi ba kwiti. À cause ya Jonas oyo akoti na kati ba foyer. Mais nazo yebisa papa pe mama, frères et sœurs moko. Mwana nzambe na tongo ya lelo. Yoza na droit ya ko perdre eloko te na kati ya bombo ina yo. Okobeta maboko. Oko sambela oyebisa nzambe. Oyo nyonso Jonas asalaki ke na perdre nga nazo récupérer. Et kwa kama ki na mai ozo kota na mai parce que Yesu Masia da mai na bombo. Ozo kota na mai wana ozo kende ko récupérer. Bakwa ki na zamba na cimetière na village natal na sika nyonso likolo ya ngomba na se ya mabele na fosse optique kota ozokende kobotola moyele ya bana santé na yo libala na yo osala na yo okanda na yo nyonso ya yo ozobeta maboko beta maboko papa mama ndenge ozobeta maboko ezosalama beta maboko récupérer récupérer mama récupérer musala récupérer la santé récupérer libala récupérer la visa récupérer mukanda récupérer papa mama récupérer papa mama
maboko ozokota na basimetie na batombo ozokende kobotola ndenge ozobeta maboko ozokota na ndako ya nganga bisika bakota batanga kombo na yo batika kombo na yo balivra basakrifia maternité na yo vi na yo etwali na yo bakenda kosakrifie yango na ndako ya nganga ndenge ozobeta maboko ozorekipere ndenge ozobeta maboko ozorekipere sante na yo sante na yo ozorekipere yango bakota bonganga babwakela yo maladi ya masu maladi ya pese maladi ya makolo maladi ya mutu maladi ya maboko maladi ya mukongo maladi ya misu maladi ya minu beta maboko rekipere sante na yo rekipere sante na yo ezaya yo babwaka na mai bakuna na basimetie na mai babwaka na zamba na nzungu ya kindoki ya famille na kaka village natal ozobeta maboko ozorekipere nyonso ya yo ono puissante Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, oza papa, oza maman, frères et sœurs, oza moto ya kondima. Amen. Moto kondima Yeshua kate. Amen. Moto kondima négativité. Moto kondima atatolaka toujours elonga. Ekusi ya Yesu Masihi ya Nazareth. Parce que la Bible déclare ceci, que Nzambe oya benga biso, aza oya longa nyonso na ekusi ya Golgotha. Apesa biso elonga likolo na nyonso. Alobi tokotambola likolo ya serpent. Likolo ya scorpion. Eloko moko te kosala biso mabe. Bien-aimé ozotatola elonga. Na kombo na Yesu Masihi ya Nazareth ozotatola elonga na santé na yo ozotatola elonga na libala na yo ozotatola elonga na commerce na ba étude na ba projet ozotatola elonga na ba étude ya bana na yo ozotatola elonga pona avenir ya bana na yo ozotatola elonga pona nyonso ya yo na tongo ya lelo tatola elonga tosambeli na kombo na Yesu Masihi ya Nazareth tatoli elonga tatoli lobiko mpona bayeba malade totatoli yawe nzambe victoire mpona bayeba bitumba etelemaki na bomoi na bango totatoli bikamwa totatoli yawe nzambe ata restauration totatoli koloba ete yawe nzambe nanga yawe nzambe minzemba bazwi babala totatoli ete yawe nzambe tata bikomba bazwi babota totatoli elonga na tongo ya lelo koloba ete yawe nzambe bashomere bazwi misala totatoli elonga yawe nzambe tata bandeko nanga bazwi tata bandeko nanga bakoti bakota na destination yawe nzambe tata totatoli elonga ndekwata na Maroc ndekwata na Tunisie ndekwata na esika songolo abimi mpe akoti yawe nzambe tata totatoli elonga na tongo ya lelo na mabota nyonso na bafamille nyonso na basante na bango na bafoye na bango na baetude na bango na baprojet na bango totatoli elonga likolo ya nyonso na tongo ya lelo na misala na bango totatoli elonga na bafamille nyonso et c'est la par le nom puissant et glorieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu véritable, que nous avons ainsi prié. Maman, que tout ce que vous demanderez en mon nom en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Tous on dit matata, ozaki posa mutema libota oyo, kande bakati pongi, posa mutema kokisa mipamba te nkolo opesi biyano. Amen. Kolozo lokumu kimbo masanjoli. Amen. Tata tika bitumba famille za bitumba na yo. Amen. Bitumba ndeko za bitumba na yo. Amen. Bongo elonga na yo ekulusu pesa mela bango. Na kombo moko tondimela. Kombo ya nzamba solo pe abomo. Nzambo olongisa kalibota. Alléluia. Nzambo oza maître ya ba famille. Amen. Toi qui as institué la famille Seigneur. Amen. Zo lokumu kimbo masanjoli. Tata merci parce que aux familles botola ki ozongisi. Amen. Merci parce que perdu a telemi. Amen. Merci pamba ten kolo bilo
ko Jonas abokisa biso na mai to récupérer yango tata yango to betelo maboko makasi to betelo maboko makasi pona osana libota oyo na kombo na Yesu Masia Nazareth nzamba solo pe abomo ndena bomoko lokola peuple moko na intercession internationale ya tongo lelo nde to bondele pe to lobi amen amen le grand vainqueur de Golgotha amen à travers Jésus-Christ de Nazareth. Merci Bassin Nzambe. Merci papa, merci maman. Na confiance au Bosana Kabiso na kata radio parole vie. Yakubonda na biso tango nyonso bien aimé. Atako biso tozaka déjà disposé pour resembler pour na bino kasi yango te ko empêcher bino pe bosambela to pe bolukelongi ya Nzambe. Merci na confiance Bosana biso ce qui Jésus Christ en Nazareth à maison ngélité to kuta na bongo lobby mardi na enseignement na biso lokola momesano pour na bien aimé to connaître ba programme na biso. Merci papa, merci maman, merci Moussa Nzambe, Berger Blanchard Moke, maman Karine Taou, pasteur Prince Mavuba. De Kojersa Pemba, bien-aimé, Nzamba Pambola Bino, héritiez vous, mon frère, bien-aimé, Tika Kola Pambola Bino, de Kochansa Matomina, Bino Nyos, RS Kangi, RK Pro TV, Bogos Anderson, Longona DLF TV, Nzamba Pambola Bino, Salam Penzangolo Pebolam. Ce qui est ce que sur Nazareth, sa maison militaire, Tokotani Bongo Lobby mardi. Bien-aimé, rendez-vous où il y a chaque lundi, et ça rendez-vous à Kobo Sanate. Il y a un rendez-vous sacré, un rendez-vous international. Il y a partager le sambo, partager audio, vidéo, oyo, bien-aimé, et pas ils ont dépend des pas hollandais de biso soit na RK Pro TV na DLF TV 2 topé bien-aimé na Radio Parole Vie topé na application na biso radioparolevie.com bien-aimé tika Yesu Christ en Nazareth mon abino asala binongolo pe bolamo. Merci maman Karine on a disponibilité donc surtout là na studio na Bassin Nzambe Berger Blanchard Moke Bassin Nzambe bozo bouger ba programme na bino pona ko servir peuple Nzambe. En tout cas tika kola pambola merci à Trésor Tingi kola samno penza ngolo pe bolam. Merci ndeko sambela biso temps musupo na mbala liboso soko simba na lo sambo oyo numéro ko contacter biso zali plus 243 97 36 31 068 Ozabiso Bassin Nzambe Topengai pasteur Herbi Nzamba Pambola Bino Asanongolo pe bolam. Bien-aimé tika Yesu Masia Nazareth akatolika mnabino je sais que mon rédempteur est vivant, il se lèvera le dernier et il agira. Ce qui Yesu Christ en Nazareth à maison ngélité tukutani bongo lobby na numéro asika. Merci sinon que Dieu vous bénisse. Au commencement était la parole et la parole Christ. Radio Parole Vie.